Shalom, shalom, balandi nyonso tu ya émission Kombola Kombola Bopeto. Kombola Kombola Bopeto epesi bino bambote, bambote, bambote na bandako na bino na bisika oyo bino bozwami na ntango oyo. Tika ngolu na Nzambe, mawa na Nzambe, bolingo na Nzambe ezala na bino, bino baoyo nyonso bozolanda émission ya Kombola Kombola Bopeto. Ya solo toza na esengo mingi mpo Nzambe aza kobatela biso, Nzambe azobomba biso, Nzambe azoprete biso vie oyo tozopesa mbongo te, tozofuta eloko te, me na se na mawa na ye mpe na bolingo na ye azobomba biso yango. À chaque fois, nous devons toujours être reconnaissants à Dieu, nous devons toujours reconnaître le bienfait de Dieu dans notre vie. Nzambe mpenza akumisama, anetolama mpo na bolamu na ye likolo na bavie na biso. En tout cas, bopambolama, bopambolama, bopambolama bino baoyo nyonso bokoti na kati ya émission ya lelo, bino baoyo nyonso bokoti na kati ya chaîne na bino Kombola Kombola Bopeto. Kaka nde na bandaki koloba, nalobi ete ezali chaîne chrétienne, ezali chaîne na bino, eza chaîne na biso. En tout cas, il faut toyeba na kosavourer yango, toyeba toujours kokotaka mpona kokumisaka Nzambe, toyeba na kokotaka toujours mpona konetola toujours monene na Nzambe. Molimo na Nzambe, masolo na ngai oyo elongolanga pongi, nabendela yango nani yaya, nalinga nano. Masolo na ngai oyo elongolanga pongi, nabetela yango nani yaya, nalingi yo mingi. Nzambe aza bolingo, bandeko na nga. Molimo Mosantu eza oyo Nzambe atindela biso awa na se mpo eyebana kosungaka bana na Nzambe. Yango Yesu alobaki na kati na maloba na ye: "Nakotika bino pamba te, nakotika bino lokola baorphelin te, me nakozala na bino kino na suka na ntango." Yango wana alobaki: "Eza avantage ngai nakende mpo molimo na Molimo Mosantu ekita katikati na bino." Yango lelo oyo Molimo Mosantu esi ekita na kati na biso. Esengeli ntango nyonso tozala na relation malamu na Molimo Mosantu. Esengeli ntango nyonso tozala na communion ya malamu na Molimo Mosantu. Esengeli ntango nyonso toyeba toujours na kobatela ye na kati na biso. Halleluya! Ye nde lisungi na biso, bandeko na nga. Molimo Mosantu ye nde lisungi na yo. Molimo Mosantu ye nde mokambi na yo. Molimo Mosantu ye nde guide na yo. Akita awa na se kaka mpo na yo. Akita awa na se mpo aya kokanga maboko te. Molimo Mosantu akita na se te mpo aya kokanga maboko, me Molimo Mosantu eya awa na se mpo na koyeba na kosunga yo. Molimo Mosantu eya awa na se mpo na koyeba na kokamba vie na yo. Eya awa mpo na kofortifier yo, mpo na kopesa yo makasi, mpo na kopesa yo makasi. Yango nde Molimo Mosantu eya, ndeko na nga. Donc tozala toujours na communion na Molimo na Nzambe. Masolo na ngai ongolanga pongi, nabetela yango nani yaya, nalingi ya nanu. Yesu aza malamu, Yesu aza malamu, Yesu aza malamu, bandeko na nga. Akita awa na ngai yo. Halleluya! Molimo. Molimo na Nzambe akita awa na se, lisungi na ngai. Nakola na maboko na yo. Nakola na kelasi na yo e. Mosungi moko yo. Bapesi ngai eza se yo, Molimo Santu. Motema na ngai. Soka bapota, batrahison na bajugement ya bato, je me suis relevé na nguya na yo e. Kotikanga te, nzela eza nanu molai. Abi je serai avec vous jusqu'à la fin du temps. Molimo na Nzambe eza na biso kino mokolo na enlèvement. Aza wana kaka mpona kosunga biso, mpona kopesa biso makasi. Ntango makasi ya kosambela eza yo lisusu te, ndeko na nga, benga Molimo Mosantu. Ntango ozosentir kati na yo lourdeur, benga Molimo Mosantu, loba: "Molimo Mosantu akopesa nga simplicité na kati na prière." Benga Molimo Mosantu, loba: "Molimo na Nzambe, yaka kofortifier nga." Loba: "Molimo na Nzambe, yaka kosunga nga." Halleluya! Haleluya, haleluya. Tongo na pokwa moninga malamu oh Yesu tolia na elongo tolala na elongo haleluya nazelaka yo ye nazelaka yo ye nazelaka yo ye nazelaka yo ye nalingaka yo yaya nalingaka yo e loba na molimo mosantu tolingaka ye na yo e nalingaka yo e nalingaka yo yaya nalingaka yo jésus nalingaka yo e nalingaka yo nalingaka yo e nalingaka yo yaya nalingaka yo e nalingaka yo e haleluya molimo mosantu ye nde aza moninga malamu ndeko na nga Molimo Mosantu ye wana aza l'ami fidèle. Molimo Mosantu ye nde aza mosungi na biso, ye wana aza wana mpo na korapelaka biso makambo na Nzambe, aza wana mpo na kofortifie biso, aza wana mpo na kopesa biso toujours coup de pouce mpo toyeba toujours na koavanse na kati na nzela oyo ya Nzambe, mpo toyeba toujours na koyika mpiko na kati na chemin du Seigneur oyo topona. Yango ntango nyonso ndeko na ngai esengeli Oyeba toujours kotondisamaka na molimo molimo mosantu. Oyebaka toujours kobelelaka ntango nyonso makasi na Nzambe. Obelelaka ntango nyonso force na Nzambe ke Nzambe a revêtir yo na puissance na ye. Nzambe a revêtir yo na force na ye. Nzambe a revêtir yo toujours na autorité na ye. Afin que yo okoka toujours ko percer pe ko continuer toujours nzela na Nzambe. Parce que nzela na Nzambe oyo eza na ba obstacle ebele. Nzela na Nzambe oyo eza vraiment na mitungisi mingi mais soki yo oza na molimo mosantu ndeko na nga oko faire face likolo na makambo wana nyonso pe yo okokoba toujours nzela na yo malamu yango ntango nyonso tobengaka toujours molimo mosantu haleluya motema oyo ezoka bapota nzambe nde aza capable ya koyeba na kotonga bapota wana nzambe aza capable ya kotia kisi oyo ekoki kosilisa bapota wana Pota nyonso okoki kozala yango na kati na motema na yo, sel Molimo Mosantu, sel Molimo Mosantu nde ekoki na kosunga yo ndeko na nayekola na kelasi na yo e mosungi moko oyo bapesi ngai eza se yo molimo santu motema na ngai esoka bapota batrahison na bajugement ya bato je me suis relevé na nguya na yo e Kotika nga te nzela eza nanu molai. Haleluya. Nzela eza nanu molai ba bien aime na nga. Nzela eza molai toza na posa molimo mosantu akoka kozala mosungi na biso afeke toyeba na kokende na nzela oyo kino na suka. Boko na yo nakela na kelasi na yo e mosungi moko yo bapesi. Eza te yo molimo santu mana ngai ezoka bapota batrahison na bajugement ya bato je me suis relevé na nguya na yo e nanu molai haleluya molimo bosantu ye wana nde aza lisungi na yo molimo bosantu ye nde aza lisungi na yo ndeko na ngai soki ozoyoka fatigue ozokoka su kosambela te benga molimo mosantu loba molimo mosantu naza na posa na yo loba molimo mosantu naza na posa ya secours na yo molimo mosantu eyeba na kosunga yo epesa yo makasi ya kobondela Peut-être okokaka lisusu kofongola Bible na yo te ndeko na nga. Benga Molimo Mosantu ayeba na kosunga yo. Benga Molimo Mosantu ayeba na kosunga yo. Molimo Mosantu ayeba na kopesa yo makasi ya kotanga maloba na ye. Molimo Mosantu eyeba na kopesa yo force. Eyeba na kopesa yo force. mpo te yo okoka toujours na kotanga maloba na Nzambe. Bopambolama, bopambolama balandi nyonso te emission Kombola Kombola Bopeto. Mama Kombola Kombola Bopeto apamboli bino, bozala malamu bisika bino nyonso tu bozwami. Nzambe na biso aza na bomoi. Nzambe na biso aza na bomoi. Nzambe na biso aza na bomoi. Haleluya. Yesu aza malamu. Molimo na Nzambe akita awa na se lisungi na ngai nakola na maboko na yo nayekola na kelasi na yo ye mosungi moko yo bapesi ngai eza te yo Molimo Santu na ngai ezoka bapota batrahison na bajugement ya bato. Je me suis relevé na nguya na yo ye nanga tenzele sungi na ngai ye. Alleluya. Molimo Mosantu aza lisungi na biso. Molimo Mosantu aza lisungi na biso. Molimo Mosantu aza lisungi na biso. Aza moninga na biso ya ntango nyonso. Aya na mokili mpo na kosunga yo ndeko na nga. Komimonaka lokola orphelin te na se na moi oyo. Komimonaka te lokola orphelin na se na moi oyo. Komimonaka lolenge wana te. Parce que Bible elobi ete Yesu alobaki nakotika bino lokola ba orphelin te. Nakotika bino lokola bana bitike te. Me nakotindela bino Molimo Mosantu oyo akoyeba na kozala mosungi na bino. Molimo Mosantu eya mpo esunga yo ndeko na nga. Peut-être eza na makambo ezokelekela yo, ozokoka te kotosa Nzambe, ozokoka kosala volonté na Nzambe te. Belela kaka Molimo Mosantu. Rapele Molimo Mosantu, loba Molimo Mosantu, yo nde oza mosungi na ngai. Loba na Molimo Mosantu, yo nde oza mosungi na ngai. Batindaki yo awa na mokili mpo ya kosunga ngai. Batindaki yo awa na se mpo ya kosunga ngai. Sunga nga, pesa nga makasi ya kobanga Nzambe. Loba na Molimo Mosantu, pesa nga makasi ya kobanga Nzambe. Loba na Molimo Mosantu, tia vie ya sanctification na kati na ngai. Loba na Molimo Mosantu, tia vie ya sainteté na kati na ngai. Loba na Molimo Mosantu, pesa nga capacité ya koobéir na parole na yo. Pesa nga capacité ya kose soumettre na liloba na yo. Loba na Molimo Mosantu, sunga ngai. Sunga ngai mpo ete yo nde oza mosungi. Batindaki yo na se na moi oyo mpo oyo ya kosunga ngai. Batindaki yo na se na moi oyo mpo ya kofortifie ngai. Batindaki yo na se na moi oyo mpo ya koreleve ngai. Batindaki yo na se na moi oyo mpo ya korapelaka ngai maloba na Nzambe, oyo ya korapelaka ngai makambo oyo nabosanaki. Molimo Mosantu, yaka. Senga ntango nyonso Saint Esprit de Dieu. Loba na Molimo Mosantu eba na kosunga yo. Molandi nyonso to akombola kombola bopeto, se familiariser na Molimo Mosantu, se familiariser na Molimo Mosantu. Ye nde azala moninga malamu na yo, ye nde azala ami ya ntango nyonso mpo na yo, na ntango na bapasi, na ntango na mikakatano, badifficulté nyonso okokutana nango. Yo belela kaka Molimo Mosantu, belela kaka Molimo Mosantu, belela kaka Molimo Mosantu. Loba Molimo Mosantu, sunga ngai. Molimo Mosantu, soutenir ngai. Molimo Mosantu, fortifie ngai. Molimo Mosantu, telemisa ngai. Molimo Mosantu, vandisa ngai na kati ya maloba na yo. Molimo Mosantu, sunga ngai. Haleluya, haleluya, haleluya. Molimo Mosantu aza na bomoi. Molimo Mosantu aza na bomoi, aza na bomoi. Bible elobi ete n'attristez pas le Saint-Esprit. Nzambe alobi ete n'attristez pas le Saint-Esprit, l'esprit qu'il a mis à nous. Babi ete to attriste yango te. Topesaka Molimo Mosantu mawa, yango ozomona Molimo Mosantu akomi inopérant na bavie ya bato. Molimo Mosantu ezosala susu mosala nango te na kati na bavie ya bato, parce que Molimo Mosantu aza triste. Molimo Mosantu akoma deja na mawa. Molimo Mosantu akoma na souci, azokoka kosala te na vie na yo parce que oatrista Molimo Mosantu. Ekozala malamu lelo repare yo na Molimo Mosantu. Ekozala malamu obongisa na Molimo Mosantu. Ekozala malamu omikitisa liboso na Nzambe, osenga pardon mpe obanda sikoyo kotosa maloba na Nzambe, parce que ntango yo ozotosa maloba na Nzambe, Molimo Mosantu azozala na esengo. Molimo Mosantu eza kos'active de plus en plus na kati na yo. Molimo Mosantu ezokoma de plus en plus en na forme mpenza ya makasi na vie na yo. Yango ndeko na nga, oza na posa ya kozala na relation ya malamu na Molimo Mosantu, yekola kopesa Molimo Mosantu esengo. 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 Yekola, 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 yekola kopesa Molimo Mosantu esengo. Yekola ndeko na ngai. Yekola kopesa Molimo Mosantu esengo. Yekola kopesa Molimo Mosantu esengo. Loba na Molimo Mosantu, nalingi tovanda na yo elongo. Loba na Molimo Mosantu, nalingi tovanda na yo elongo. Loba na Molimo Mosantu, nalingi kaka nazala ya yo, napesaka yo kaka esengo. Nalingi napesaka yo kaka esengo na vie na ngai. Nalingi Molimo Mosantu ozala triste te. Totika kopesa Molimo Mosantu mawa na motema. Totika kopesa Molimo Mosantu mpasi, mpo yango ezopermettre te kasala na kati ya bavi na biso. Topesa ye esengo mpo ete ye mpe asala ya minene na kati na biso. Tose familiarize na Molimo Mosantu, tose familiarize, tose familiarize bandeko na ngai. Haleluya! Loba na Molimo Mosantu kolingaka ye. Loba na maloba moko liboso epai na Molimo Mosantu. Loba Saint Esprit, nalingaka yo. Loba Saint Esprit, nalingaka yo. Nalingi tovanda elongo. Loba na Saint Esprit, nalingi tovanda elongo. Parce que Bible elobi ete votre corps est le temple du Saint Esprit. Loba na Saint Esprit, nalingi ovanda na kati ya nzoto na ngai, nalingi owumela na kati na ngai, tovanda na biso elongo. Nazala na ngai kaka ya yo Saint Esprit, nazala na ngai kaka ya yo, nazala kaka ya yo Saint Esprit, nazala kaka ya yo. Loba na ye ozala kaka ya ye, ozala kaka ya ye, ozala kaka ya ye. Haleluya, haleluya.